Shalom, shalom, peuple de Dieu. Mes bien-aimés dans le Seigneur, yo mtozi occasion akolanda nga na moment oyo nzamba pambola yo parce que opusani na présence na nzambe, opusani liboso ya moto mokili te, mais oye na présence ya nzambe. Et Bible obi moko te ayaki epai na nzambe pe azongaki lolenga ayaki. Vraiment ndenge opusani na présence ya nzambe eza na makambo nzamba azosala na kati ya bomoi na yo. Amen. Sans plus tarder, tozopambola nzambe pour la journée à lelo. Tozotika programme na biso lelo na maboko na nzambe, nzambe moka tambwisa biso, tobondeli au nom de Jésus. Merci Seigneur Jésus. Yahweh, merci pour la souffle de vie. Seigneur, merci pour la grâce. Osali biso lisusu kopusa na présence na yo na moment oyo. Nzambe te recommander journée à biso lelo na maboko na yo Seigneur Jésus. Tikete yo no tambwisa biso bandeli kino suka na nguya na yo nzambe. Molimo mo santu yaka yo disposer corps âme esprit ya moko na moko kati na biso na présence ya nzambe. Nyonso ya distraction et envoûtement to bengani yango mosika et c'est là au nom puissant de Jésus-Christ. Seigneur na moment où to beli présence na yo nzambe na bomo et régner kati na biso nguya na yo nzambe na lola et se manifester kati na biso pe loboko na yo nzambe et sembolama na vie ya moko na moko kati na biso pe totatola monene na yo nde tobondeli au nom de Jésus-Christ. Amen. Oui, mes bien-aimés, vraiment, tout ça toujours dans le programme Nabiso, il y a 16 mois de prière pour ne plus voir ces genres de personnes. Vraiment, yum tozo landangai, nazo senga na yo o s'abonner na chaîne Nabiso affranchi par Christ pour osana ba notification. Il y a ba programme nyo surtout ndenge nzambe azo tambwisa biso na présence na ye, partager pe vidéo pour la gloire de notre Seigneur Jésus-Christ pour permettre bande comme sousou ben ko rejoindre biso na kata programme tozana yango programme tozo bondela na nzela ba prière na biso nde nzambe azui décision ya ko kangola peuple na ye na maboko ya batu mabe baza animé na ba mauvais esprit monguna tindi apesi bango mission pour na ko détruire pe ko maltraiter mabota na biso et na kata programme me bien aimé nzambe azo kangola nzambe azo bikisa nzambe azo restaurer nzambe azo salela biso surtout toza kosenga na ye na nzela ba prière. Amen. Oui, sans plus tarder, tozu ba Bible na biso, tozo tanga liloba na nzambe, toza na livre ya Exode chapitre 3, tozo banda na 10e verset, ti na 12e verset. Nous lisons la parole de Dieu. Maintenant va, je t'enverrai auprès de Pharaon, et tu feras sortir d'Égypte mon peuple, les enfants d'Israël. Moïse dit à Dieu, qui suis-je pour aller vers Pharaon et pour faire sortir d'Égypte les enfants d'Israël? Dieu dit, je serai avec toi, et ceci sera pour toi le signe que c'est moi qui t'envoie. Quand tu auras fait sortir d'Égypte le peuple, vous servirez Dieu sur cette montagne. La parole du Seigneur. Mes bien-aimés, kokutana ya Moïse na nzambe na montagne ezalaki transformation, ezalaki changement total. Bien-aimé, Moïse abandaki kotambola na molimo na nzambe, azalaki déjà na esprit ya ko défendre pe ya ko condamner misala ya mabe pe ko défendre batu nyonso tu o bazalaki maltraité na temps wana. Malgré Moïse azalaki déjà na esprit wana, maintenant nazwaki mandaté nzambe atindaki officiellement te. Et mokolo nzambe akutanaki na Moïse na montagne, nde mokolo wana nzambe apesaki Moïse ordre, apesi Moïse mandat officiellement, apesi ye mission, alobi ngai nzambe na tindi yo. Ndenge touti kotanga liloba na nzambe, nzambe alobi tango ekoki, siko Moïse telema kende kokangola peuple na ngai. Bien-aimé ngai na yo na mission tozana yango tozo bondela pona mabota na biso na programme ya 16 mois de prière tozo sala mission pamba te eza parce que nzambe nda tindi ngai na yo. Bien-aimé mission oyo eza pona monde entier te mais eza uniquement pona ngai na yo eza mission moko spéciale nzambe apesi biso à travers ba prière na ngai na yo nzambe kangola mabota na biso na maboko ya batu mabe yo ozolanda ngai moment ekoki nzambe atelemisi yo telema place ozali banda kosala mission nzambe apesi yo. Bien-aimé kozela lobi te
parce que liloba na nzambe bimi lelo nzambe azo ordonné lelo à partir ya lelo oza na ordre oza na mission oza na mandat o nzambe apesi yo mission oyo il faut o accomplir yango nzambe apesi yo mission wana kaka na ndenge ozoyoka ngai liloba na nzambe bimi mpo na bomoi na yo ebimi mpo etelemisa yo otelema obondela na nzela bapriere na yo nzambe akangola libota na yo abimisa bango na Egypte abimisa bango na esclavagisme na se ya condamnation amen. Mais bien aimé ntango nzambe azoloba na Moïse amitali alobi me ngai nani mission monene boye likambo makasi nini onga naza na yango mpona kolibere peuple Israël mobimba ngai mutu moko naza na arme te naza na makasi te naza na eloko te nakobanda ndenge nini mpona kende liboso ya Pharaon mpe nakende kolibere peuple Israël. Moïse azotala physique na ye me bien aimé ngai na yo tozwi mission ya nzambe kotala taille oza nango te kotala forme oza nango te me tala mutu atindi yo na physique boye me bien aimé oza na eloko te mais oza na mandat ya nzambe oza na ordre ya nzambe ozotambola na liloba na nzambe parce que nzambe nde mutu atindi yo. Bien aimé yoka réponse à nzambe nzambe ayebisi Moïse alobi kende mpo ngai nde mutu na atindi yo. Bien aimé la Bible nous dit nzambe alobi na verset 12 nzambe alobi na ye je serai avec toi. Et ceci sera pour toi le signe que c'est moi qui t'envoie. Nzamba lobi na kozala na yo. Yo ozomona ke oza yo moko, oza na force te, oza na mayele te, okobanda ndenge nini ko libérer peuple Israël na esclavagisme. Okobanda ndenge nini ko libérer libota na yo na esclavagisme. Mais nzamba lobi akozala na yo. Bien aimé mission oyo oza na yango, oza yo moko te. Manda o nzambe apesi yo ozotambola yo moko te ozosala yango yo moko te mais oza na nzambe nde aza koakompagne yo na kati ya mission oyo nzambe nde aza koakompagne yo na kati ya service oyo toza na yango nzambe nde azotambwisa biso bilimi na programme oyo toza na yango ya 16 mois de prière tomona teke tozobondela lokola bachaku tozaka bato moko boye lokola maboma tozoloba bilobaloba te pendant que tozobondela pendant que tozoyoka liloba na nzambe makambo nyonso oyo tozosala na programme oyo ya 16 mois de prière toza elongo na nzambe yango nde eza signe oyo ezolakisaka nzambe atindi biso yango nde ekozala signe oyo ezolakisaka tozotambola na nzambe nzambe ntango apesaka mutu mission me bien aimé nzambe atikaka mutu wana te parce que ayebi na makasi na yo moko okokoka eloko te il faut ye azala na yo il faut ye accompagner yo mpo yo olonga me bien aimé tozwi babible na biso tozotanga na livre ya Josué mpo tocomprendre lisusu malamu bien aimé toza na livre ya Josué chapitre 1 tozwi babible na tozotanga na livre ya Josué chapitre 1 oyeba lolenge nini mutu azotambola na nzambe nini ekoki kokomela ye ndenge nini liloba na nzambe ezolakisa biso Josué chapitre 1 tobandi na 5e verset tozotanga kaka 5e verset la Bible nous dit nul ne tiendra devant toi tant que tu vivras je serai avec toi comme j'étais avec Moïse je ne te délaisserai point je ne t'abandonnerai point. Bien aimé, tango nzambe azotambola na mutu eza po eloko moko te e résister liboso ya mutu wana liloba na nzambe elobi nul ne se tiendra devant toi eloko nini ekosalaka eloko moko te résister liboso na yo eza parce que nzambe aza na yo abi je serai avec toi et nul ne se tiendra devant toi bien aimé ngai na yo tozwi mission ya nzambe nzambe azo accompagner biso et assurance nini oyo ekolakisa biso ke toza na nzambe eloko nini oyo ekolakisa biso ke nzambe azotambola na biso atiki biso te bible elobi nul ne se tiendra devant nous eloko moko te ekotelema liboso na biso bien ntango bazoba nul ne se tiendra devant toi c'est que eloko te baprécise te balobi tout justement nul ntango bazoloba nul donc c'est que nyonso tu oyo ekoki kotelema liboso na yo eza pamba eloko moko te ekoki koresiste kotelema liboso na yo nyonso ekoki kose présenter liboso na yo ekose tenir te ekokwea parce que tu es avec Dieu ntango bazoloba nul mais bien aimé nyonso eza na kati
ezala badémon, ezala basorcier, ezala bamontagne, ezala malade, ezala condamnation, ezala balois établi nyonso wana oyo ekoki koluka koseleve liboso na yo, mais bien aimé ekokweya, car la parole de Dieu dit nul ne se tiendra devant toi. Moto nyonso akoki kose présenter liboso na yo, mais bien aimé akotenir te, akokweya. Opposition nyonso oyo ekoluka kotelema liboso na yo ekose tenir te, ekokweya, parce que tu es avec Dieu. Ngai na yo tozotambola na Nzambe na mission oyo toza na yango, mais bien aimé ata omoni baatake, ata omoni baflèche, ata omoni bato moko balingi basala neti bagrimase yo, mais bien aimé kobanga te, parce que tu es avec Dieu. Assurance oyo oza na yango, yebake oza na Nzambe, et tant que yo oza na Nzambe, nul ne se tiendra devant toi. Na kati ya nzela oyo toza na yango, na kati ya mission oyo toza na yango, na destinée na biso elongo na Nzambe, nul ne se tiendra devant nous. Eloko moko te kotelema liboso na yo, eloko moko te kotelema liboso na nga, parce que toza na Nzambe. O ako oser, o ako luka telema, o ako luka résister, mais bien aimé akokweya, parce que liboso na Nzambe, Bible lobi na biso tout genou fléchisse. Bileme ngai na yo toza na mission na Nzambe, eloko ekotelemela ngai na yo eza te. Ata mopepe ya maladie ekoresiste te. Ata balois établis, ata condamnation, ata géant ya libota, ata bato babetaka tolo baza baguerrier balobake bango nde bata makasi liboso na ngai na yo bakotelema te. Eloko nini ekosala batelema te? C'est la présence de Dieu en nous. Présence ya Nzambe kati na biso, Nzambe oyo azo accompagner biso, nguya na ye nde ekosala ke oyo nyonso koluka aseleve akokweya, parce que toza na Nzambe. Bien aimé, la Bible nous dit toujours dans le livre de Josué chapitre 1, verset 5. Nzambe lobi, je ne t'abandonnerai pas et je ne te délaisserai pas. Nzambe akozala na yo, akotika yo ata moke te. Mibini ata omoni makambo elingi koma neti esala neti molili, elakisi lokola ke Nzambe atiki yo. Ata makambo elingi esala neti komplike yo, elakisi lokola ke Nzambe abwaki yo. Mais bien aimé, ko perdre espoir te, parce que Nzambe azoloba na ngai na yo aza Nzambe akosaka te, oyo alobaka yango akokisaka. Bien aimé, kobanga bambonge mipepe te, parce que oza na Nzambe. Nzambe azotambola na yo, Nzambe azo accompagner yo na kati ya mission oyo oza na yango, tobengami po tolonga na kati ya mission oyo Nzambe apesi biso. Nzambe azotambola na biso, akotika biso te. Ata tomoni bambonge mipepe, tokoarrete mission oyo Nzambe apesi biso te, tokosuka na nzela te, tokokoma kino na suka, ti tokosimba victoire, ti tokomona ndenge banguna bazokwea, bazosila, bazopanzana, pe kombo na Yesu Masiya ezotomboma na kati ya mabota na biso au nom de Jésus-Christ. Mais bien aimé, Nzambe tanga zoloba na Moïse, alobi ngai Nzambe na tindi yo okende kokangola peuple na ngai. Bien aimé, na suka na yango Bible lobi na biso, quand tu auras fait sortir d'Égypte le peuple, vous servirez Dieu sur cette montagne. Bien aimé, kokangola ma libota na ngai na yo na nzela ya mabondeli na biso esengeli poto kota na mosala na Nzambe. Après avoir Nzambe akangola mabota na biso, mais bien aimé, eza poto sale la Nzambe. Tango Nzambe azokangola ngai na yo, tango Nzambe azobimisa biso na esclavagisme, na emprisonnement, na maboko ya bato mabe, eza pa komisa biso basali na ye, poto tambola partout dans le monde, to banda ko témoigner Jésus-Christ est vivant, parce que ngai na yo toza ba témoin vivant o tomoni loboko na Nzambe. Bien aimé, moto akoki kotatola monene na Nzambe, eza moto expérimenter puissance ya Nzambe. Et na nzela ya puissance ya Nzambe oyo ezotalisama na kati ya mabota na biso, ndenge Nzambe azokangola bandeko na biso, mabota na biso na nzela ya délivrance wana, yango nde eza témoignage oyo tokotambola na yango partout dans le monde. Nzambe azopesa ngai na yo témoignage à travers délivrance oyo azo accordé biso. Nzambe azopesa libota na ngai na yo témoignage à travers ba miracle pe ba prodige oyo azosala kati na biso, yango nde tokolakisa na monde entier que tala tolukaki Nzambe, tala tobondelaki Nzambe, Nzambe ayokaki mabondeli, Nzambe akangoli biso, tala état tozalaki nango, tala situation tozalaki nango, tala condition tozalaki nango, mais lelo oyo toza libéré par la puissance de l'Éternel.
yango nde koservir biso na témoignage mpo totalisa dans le monde entier. Nzambe azokangola ngai na yo, nzambe azokangola mabota na biso mpo tovanda kimia te, mais eza mpo totatola monene na nzambe, mpo totombola nkombo na Yesu, mpo tokóma basali na nzambe, mpo biso mpe na tour na biso tozwa mpe mosala ya kobondela mpe mpo na bandeko mosusu oyo bazalaki ya kokangama, na kopesa bango foi, na kopesa bango témoignage na makambo nzambe akosala na kati ya bavi na biso. Yango ngai na yo mes bien-aimés esengeli totelema na baprière, parce que après baprière oyo il y a la délivrance, après baprière oyo il y a la libération, après baprière oyo il y a la restauration, après baprière oyo nzambe azofongola makambo ekangama. Ntango nzambe akosalela biso yango nde kozala témoignage oyo tokoteya na monde entier. Yango nde kozala témoignage oyo tokolakisa bato ke Jésus Christ est vivant, tokokota nilanga na nzambe, tokotambola partout dans le monde, moto akotia tembe te, parce que biso moko tomoni yango, toexpérimente puissance ya nzambe. Ntango tokotémoigner bato bakoloba oui réellement nzambe akangolaka, oui réellement nzambe abongolaka makambo, oui réellement nzambe abikisaka, mpo bakomona makambo nzambe asali na kati ya bomoi na nga, bakondimaka nzambe wana aza mpe capable akosala na kati ya bomoi na bango au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Oh aza nzambe mes bien-aimés, nzambe o ngana yo tozoluka aza na bomoi aza na nguya abongwani te, eloko elekelaka nzambe ezali te. Yango na moment oyo ozolanda ngai mes bien-aimés banda kopambola sikoyo nzambe, banda kopesa nzambe merci mpo na journée ya lelo, banda koyebisa ye merci Seigneur mpo na liloba na yo, merci nzambe na lola, merci nzambe na bomoi otindi liloba na yo mes bien-aimés. Banda kopambola nzambe oyo aye kopesa lisusu assurance ke ye nde azotambola na yo, nzambe aye kopesa lisusu foi, aye kopesa lisusu assurance ozala na elikya ke nzambe azotambola na yo, nzambe akotika yo te, ata bambonge mipepe nzambe akobwaka yo te. Banda kopesa nzambe merci, tobondeli au nom puissant de Jésus-Christ. Bien-aimé banda koyebisa nzambe wana merci pour la message ya journée ya lelo, merci pour la présence na ye, merci pour la liloba na ye. Nzambe andimi kotambola na yo mes bien-aimés, nzambe andimi ko accompagner yo na mission oyo ozana yango, alobi akotika yo te, atindi liloba na yo po epesa yo force, epesa yo makasi, atindi liloba na ye po etelemisa yo lisusu na présence na ye. Banda kobondela au nom de Jésus, pambola nzambe wana aza nzambe malamu. Toza na eloko tokoki kopesa ye te, tokofuta ye nini na oyo azosala na kati ya bavi na biso. Aza nzambe. Banda koloba merci Seigneur Jésus. O nzambe atambolaki na Moïse, nzambe wana ndimi kotambola na yo, nzambe atambolaki na Moïse, nzambe apesaki Moïse mission, nzambe wana apesi yo mission, pe nzambe wana asali na yo alliance, alobi akotika yo te, akozala na yo, alobi akoabandone yo te, akozala na yo ata bambonge mipepe mes bien-aimés. Banda kopambola nzambe mpo na assurance, aye koassire présence na ye na kati ya bomoi na yo, aye koassire yo ke obanga te, aza elongo na yo, azotambola na yo au nom de Jésus. Aza nzambe malamu, aza nzambe bolingo. Nzambe wana toza na eloko tokoki kopesa ye te, toye koloba kaka merci Seigneur Jésus, merci le tout-puissant, merci Jésus-Christ de Nazareth, merci l'Éternel des armées, merci pour la présence na yo na kati ya bavi na biso. Totomboli kombo na yo Yesu Masiya, omimonisaka na ba oyo balukaka yo, totomboli kombo na yo parce que nzambe na bomo yo yokaki mabondeli na biso, yo yokaki kolela na biso, otindi liloba na yo kati na biso, eya kopesa biso lisusu elikya ete yo zelongo na biso, ozotambola na biso, okoabandone biso te, okotika biso te, okozala na biso kino na suka na présence na yo au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Au nom puissant de Jésus-Christ. Aza nzamba bongwani te, aza nzamba aza na bomoi, aza nzamba salaka, aza nzamba mimonisaka na ba o nyonso balukaka ye, elike na biso epai na ye, toyebi ke tokozala jamais déçu, elike na biso epai na ye, toyebi ke akotika biso te, parce que azali nzambe amimonisaka na ba o balukaka ye. Au nom puissant de Jésus. Nakokokanisa yo na nani, ozali elonga nanga, yo nzambe na nguya. Nakokokanisa yo na nani, ozali elonga nanga,
yo nzambe na nguya likolo na se egumamela yo nzambe na nguya. Aza nzambe na nguya, aza nzambe aza na bomoi, aza nzambe abongwani te, nzambe ayokaka libondeli na biso ya butu na moi, nzambe ayokaka losambo na biso ata na se na ndoto, ata na se na pongi, nzambe amonaka kolela ya mitema na biso o moto na mokili akoki komona te, nzambe ayokaka maloba ya mitema na biso o moto na mokili akoki koyoka te, mpe nzambe wana aza na solution ya baprobleme na biso. Toza na eloko tokoki kopesa yo te l'homme de Galilée, toza na eloko tokoki kopesa yo te Jésus Christ de Nazareth. Merci pour la présence na yo kati na biso, merci pour la puissance na yo kati na biso, merci pour l'alliance na yo Seigneur Jésus. Oye kosala elongo na biso ete loko moko te kose tenir liboso na biso, ata bambonge mipepe yawe kokweya, ata bagéant ba homme forte bakokweya, po ete yo zelongo na biso. Pambolama na yo za le maître des temps et des circonstances, zwa na yo lokumu yawe to pamboli yo po toza nzambe malamu, osali ya minene na kati ya bavi na biso, kumama na yo za na bomoi. Au nom de Jésus, amen. Oui, mais bien aimé, nzamba pambola yo pour la disponibilité na la présence en nzambe. Vraiment ceux qui n'ont pas s'abonner na chaîne na yo s'abonner na chaîne na biso affranchi par Christ pour aux notifications et ba programme nyonso ko bosa na te partager la vidéo pour la gloire de notre Seigneur Jésus-Christ. To koutani à la prochaine, toza toujours ko continuer na kata programme na biso vraiment nzamba pambola yo, restez branchés na chaîne na biso pour la gloire de notre Seigneur Jésus-Christ. Amen. Que Dieu vous bénisse.